Nyonso to bosepelaka makasi na www.cleboa.com. Fredi Akimbe Bota, basheri Kalita Bajo yeyo. Naza na couloir Madiankoko oyo toyebaka ezalaka ya vie beaucoup, mais par la grande surprise, eza na artiste moko oyo azalaki bongo na Quartier Latin, abimi na ye, abeta carrière solo. Oyo biso tu toyebi eza Christian Schengen. Abeta, beta, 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 beta ti abrakatabra ya papa bu cope esili. Cope yango nini? Yango esili. Toyebanga na bino awa na mwa mokuse, mpo il faut toyeba mpe barep na ye, il faut toyeba mpe azoyemba nini to nini to nini. Ye toza na ye. Bonsoir Christian. Freddy Akimbe, non, on a évité quoi. Salut à tout le monde, tous les internautes de Cleboa.com. Donc voilà, moi, na bino Christian Schengen, un Congolais qui défend le Congo comme il se doit. Yo bandi déjà odéfendre Congo ka sikoyo, bandi déjà odéfendre? Nana odéfendre Congo banda kala, nga bana banda ya Congo. Na ye nde s'installer sikoyo, banda kala na défendre ya Congo. Sikoyo okenda? Balonga baloba ni français. Donc l'heure oke Poto na Quartier Latin, okimi kuna? Te. Bien. Oyebi nde mwa histoire te. Bon, nga nakenda na ve nanga Desi Mbwese. Nakenda Angleterre. Puis tozonga na ye awa, mambo etambolaka te, nazonga Angleterre nga. Amne etambolaka? Ben, ezalaka lisolo ti so bosoli bien te après mala. Nyonso yave faire partie na lisolo. C'est-à-dire yo tia ata 10 francs te, bamemi yo Poto, mais olobi ke cope esimbi te. Nazongi awa, nalobi ke cope esimbi te. Okopesanga ata mbote te, eza moninga. Te, ngai naza nano na ta mbote te. Nalingi nazomona nde degré ya ingrat oyo oza nango. Ozali na Quartier Latin, oke pa Desi Mbwesi. Nazalaki pa Desi Mbwesi, après nake Quartier Latin. Nazalaki pa Desi Mbwesi, toke Poto, nazongi awa, namoni ke mambo etamboli bien te, na longo awa, nazongi nga moko. Après tokutani na Verambo, Verambo azongisi nga awa. Verambo azwaki kuna na Londres. Ere azwi na Londres kuna, oye obeti album nini? Yo moto ozwa babracadabra banini, donc voilà. Po nini okabwanaki so na vebo na Verambo? Bon, c'était sous contrat. Contrat esalaki mwa genre esilaki. Nga mpe naya na baoccupation na ngai personnel, fin nazonga kosala na Angleterre. Nasola na vie abisinga, donc vraiment nayebi te. Donc yo apeti na ngai, donc place eza kaka mpo na yo. Ntango nake, et puis cette fois-ci ntango nazongi na esko kobanda groupe na ngai, nakenda kozwa po ye moto ayebisanga nasala album. Ndoyebisanga: "Mais toi vraiment, avec ton talent, tu dois vraiment faire un album." Talango par rapport ya koyemba, bien par rapport ya kobeta? Talent ezalaka nyonso ti. So ngai mpo wani babengaka nga Christian Schengen, parce que nasangisa eloko, nasangisa makambo ebele, batalent ebele. Voilà. Siko na kati ya Brakatabra, yo beta chant nini yango oyo biso tokoyeba ke ata Kovo VV Car l'international afande abiki non, Christian Schengen ye ne moto azalaki boro oyo ya ye? Faut oyebaka ke na kati ya Quartier Latin, nazalaki directeur artistique et puis directeur technique ya Quartier Latin, chef d'orchestre. Donc so osangisi kaka biloko wana nyonso to ozwa ya na réponse na yo. Donc ça veut dire que je travaillais avant bato nyonso to baya, après nakendaka avant bato tous oyo basi bakei déjà. Surtout niveau na biso, le cadre oyebisa wana. Donc nasali travail na ngai comme il se doit, et puis toke tobeti bazénith, tosali bamakambo ebele ebele. Ntango na nga, ntango ekoki, ntango contrat esali evide, nazwi nzela na nga. Soki lelo moto amemeli yo message abiki o bazali na Verambo, Verambo alobi: "Ah, veut dire vraiment donc na Christian Shengani mpe okese vraiment esalo ndeni?" Ah, naseka nanga moto yango, mpo avant Verambo aloba ndenge wana, tozalaki na ye, nayebisa ye: "Ah, oyebi teke Verambo moto ayebisa ye nga nasala album." Titre album noni? L'inattendu. L'inattendu. Yango nde ozozela te. Mpona nini l'inattendu? Yango nde ozozela te. Oui, bato ebele baozela yango te, parce que osurprendre bato ebele. Justement, bapesaka kombo par rapport ya ce que tu fais, par rapport à ce que tu sens. Donc napesi album kombo l'inattendu parce que yango bato bando ozela te. Yana combien de titres na kati? 14 titres. Eh, kasi ko 14? Moto ezosala ti jour moto esala, na okende pa président Adams Luzolo, na yebisi président: "Moto esala su te, nakomosala nanga basingle." Wani obandaka ata na d te, ata 3 te, kamba mo 14. Album ebele ezorater rater awa ebele, omoi ata mosusu deux chants ya pamba, ata mosusu chant moko, yo ye 14. Bon, nga ata nzembo moko esimbi, eza yango problème te, hein. L'abondance de bien ne nuit pas. Soki esimbi te? Nabi nga ata nzembo moko esimbi, ça me dérange pas. Mona bisoki kasi esimbi te nyonso. Wana sikoyo tozela le 30 avril. Après Le 30 avril. 30 avril. Après le 30 avril. Sorti nango nde yango. Sortie officielle et ya groupe et ya album après le 30 avril ya olukanga. Oh, mpona nini Christian Schengen obandaki d'abord yo moko d'abord nanu te, obeti carrière solo na yo avant sa groupe, owelisi mama kosala groupe? Non, na bandaki nga moko, na bandaki na Angleterre, nabetaka déjà nga moko, nasala basingle déjà kuna. Après exigence ya bato na travaillaka na bango, bave na ngai Emedo Aziza, donc basengi, balobi que non, tu es capable de faire un groupe. Donc voilà, et c'est comme ça que naye osala groupe lelo. Qui est derrière toi? Nzambe na le Rencard Production. Rencard Production wana, mbongo atie wana, est ce que akoregretter te? Ah, elongi ya boye pene oregretter musique lokwa oyo oyoki yana oregretter. Nga nayebi te, nga nayebi te. Na bien eza par rapport à elongi. Bokokende na baorchestre esala ba 2 ans, ba 3 mois, ba 6 mois, na 2 semaines yo moko ozwa baimage ofilma kuna, ozwi na oyo ofilme lelo, osala comparaison, boyebisa bato, osala baanalyse, yebisa Jas Kavula oyo osala analyse bongo, ayebisa yo. Ken Piana, Ken Piana, Ken Piana. Ye kutu koyebisa ye te, po ya koloba no yango na oloba na bino mwa mobali oyo Christian Shengana. Ye wana ti Ken Piana yaka nano moke, oyoka ndenge Ken Piana alobaka. Ken Piana, nalobi lelo Christian Schengen ayeli biso l'inattendu. Okoloba nini? Christian Schengen aza nanu mutu tosololaka na ye déjà depuis nasi oyo barelation ya ba 8 ans passé yango oyo. Aza moto ya grand frère na nga Koko Arafat. Ere booloba musicien auti Quartier Latin, mais Angel Moswahili Makizembe, grande sœur, ere bozo honorer kaka Kofi Olomide, ngai na otala Desi Mbwese, parce que bato babunga nde histoire. Lelo abeta musique ya kitoko, tala bajournaliste tu ndenge baye boye, tala bajournaliste ndenge baye. Baza ebele. Est ce que ondimi mpena musicien auti Londres aye Kini sans impact, bajournaliste mpena baya boye? Ozwi Adams Luzolo, atiki Héritier, aye. Karine Mokonzi ye wana, abwakisi Héritier, aye awa. Cynthia Kapasi ye wana ti. Lukobi mpe. Jael Show mpe. Karine alingaka boye te, aye mbala moko. Fredy Akimbi, il faut comprendre Ken Piana. Bonsoir na ba monde entier. En fait, lelo ezalaki mbala liboso toyaki odécouvrir Christian Schengen te, mpo ye deya toyebi ye, tomona mpe baqualité baclip. Donc félicitations na part na nga. Mais sikoyo par rapport à mouvement, tosanti mpe luketo nze batantine. Donc félicitations. Et surtout que euti pas mon papou Héritier Wata a félicité au Schengen. Merci. A félicité Schengen. Merci à son papouche. Jael mpe azali, Adams mpe azali. Non, ça lisumu. Nakende sa oboka Jael Show. Jael ye. Jael yaka yaka yaka. Christian Schengen aza na ye ni contre ni pour. Cynthia Kapache. Cynthia Kapache, yo mpe yaka, yaka kaka, yaka Cynthia. Général, donc général nde aza boye. En fait, biso eza équipe nationale ya presse, toza na bajournaliste kaka ya Congo eza, mais soki ekomi mambo ya guerre ya libanda, biso tobimaka. En fait, siko général ye moto adesidaka, mais nakoki obenga Dams président awa te na miso ya Ken. Bon, ok. Président moto. Oswana. Ah, ata yo mo Adams azala président moto. Voilà, Cynthia Kapache, avant yo kende na yo Christian Schengen, Karine kaka boye, Karine kaka boye. Christian Schengen, nayebi te, ayeli biso komona ngo nini, l'inattendu, okoloba nini? Christian Schengen, non, félicitations, parce que namona clip wana ya dédoublement na yo niveau ya world, omoni na ngai nalandelaka, ça va déjà, mais bosekaka po terrain pena eya pena. Donc na mwa kisi su mwa mokie, nayebi ke ye ayebaka bakota yango te par rapport à ye di vieux David Matadi Kibala, par rapport à G luka pena po terrain eza. Kobanga te, kobanga te, Christian Schengen, te opesi kaka basi ata misato, mwa bazemi, bana balimwe kaka, ocomprendre, bana balimwa kaka. Yo makambo yango oyo okanga ya Christian Schengen, lobi akoboya yo, nayebi yo te, makambo yango oyo baoboya. Camarade oyo mpe. Lobi asala nini? Jael Show na Karine, pardon. Lobi asala nini? Lobi oyokaka boyo, nayebi yo te. Te, omoni musicien soki alobi ayebi Ken Piana te, ifo botala nanu. Biso bato ya batei mwa mikuse boye, tozalaka bacomplexe. So omoni artiste atei neti Ken Piana boye. Tozalaka na biso bacomplexe. Ocomprendre, otali te ya Christian Schengen, namoni te imona Fally. Ah, oyebi ke ya bogara. Ah. Merci beaucoup, Jaël Lukoki. Eh Jaël, yo pe ki camarade na ona Karine, boko mpe ye mo pe kolekisa. Sikoyo Christian Schengen yeyo. Bozalaki yo Papouche, Papouche, toyebi Papouche Héritier Watanabe, mon ami personnel. Lelo sikoyo Christian Schengen boza sous pembeni na ye, oloba nini? Te, Papouche faza. L'inattendu ndenge balobi album. Ya da ba gros bisous na Papouche, ye fazala kaka quoi. Christian Schengen mpe aye bobi biso nyonso toza na nsima na ye, tosoutenir ye na nyonso oyo esengi ke tosala, toza wana mpona si faut kotya makelele, totya makelele, si faut kosala nyonso, tosala. Donc ba bonne chance kaka, aza welcome na Congo quoi. Donc biso toza wana mpona ye. Babi masolo, so oza na bonzambe te, fo ozala kibondoki. Donc soki oza na kibondoki te, vala ndako, olala pongi, po eza de masolo. Babi mikolo na internet eza ya kobouge po te eza ya Siko nga na ni kibonzambe na ni kibondoki naza Yo bili. Yango aza katikati, esengaka kaka position. Naza na kibonzaki, na kibonzaki. Kibonzaki, nzambe na bondoki asangisi, mais bao bayebi dans so oza kibonzambe te, fo ozala kibondoki. Sikoyo po tosilisa, napesa bino deux personnes mosala nasisala. Christian Schengen, yo bana. Jimmy Belau. Oui. Et puis Junior Mndele, Nzambe formé. Voilà. Ya Roger Ngandu, nga mpe napesi yo coup de chapeau. Champagne overdose, champagne overdose, fozalaka yo. Mon yaya ya Roger Ngandu, et puis nabosani mpe te Junior Kabananga okosa meilleur biter, motema bato oyo badanseuse babalaka te, ya Chimene Dior. Makasi. Mere o nabosani mpe esu te, onzeye bajoueur basi e bosila ndeni je kembo makila bachampion, petit frère ya bato ya Yanisha Kembo ekoki ya tanto na Londres, ya tanto ya yango wana. Bokokani déjà. Ya tanto. Number one, hein, les plus beaux. On dirait na Londres yango bouyaka na bachignon, hein, Schengen, yo mpo oyaki na chignon te. Voilà. Na master na ngai Gauthier Mascotte. Ah, donc voilà. Oh, Jackie, merci na yo et na bino nyonso tout. Merle Bao, Kovo VV Carl International, Herman Ampoyo de la nation, Tonton Banda, l'homme invisible, Papi Gen Pichumanga, chéri à qualité, Adam Siluzolo, Oya, Madame Nabiso, Sandy, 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 Janine Kiazola, Sandy Lafleur, et pourquoi pas aussi à toi aussi, c'est lui qu'on l'appelle Bela Linganga Mima Wetu, tokokende kaka po vie na ngai Fili Japan de Fili ya Mama Kati ya Wili Musheni, merci à toi. Jael Show, Karine Mokonzi. Jael Show, Jael Show, Jael Show, Karine Mokonzi. Jael Show ekotala biso. Jael Show, Jael Show, Jael Show, Karine Mokonzi. Jael Show, Jael Show, Jael Show, Karine Mokonzi.